partir de ce moment-là, l'enjeu, ce n'est pas d'avoir la foi, parce que dans la spiritualité, on n'aime pas les gens qui ont la foi. Vous voyez, c'est même des esprits faibles. Il s'agit de connaître comment le Créateur agit dans sa création. Et c'est ça, c'est là où se fixe, je dirais, la différence, ce qu'on appelle la ligne de démarcation entre la spiritualité et la religion. Il n'y a pas de manipulation dans la spiritualité parce qu'on vous enseigne la loi. Dans la religion, oui, parce qu'on ne vous enseigne pas la loi. Problème. L'Asie, la Chine et l'Inde n'ont pas eu besoin du christianisme et de l'islam pour être là où ils sont. D'où vient-il que les Africains soient accrochés au christianisme, à l'islam pour s'en sortir? Que dans cette image, Jésus il est marié avec Marie de Madeleine, il a une descendance, donc c'est un homme tout à fait comme nous, pas le fils de Dieu comme on l'entend. Quand les Européens vivaient encore dans des huttes, étaient extrêmement primitifs, ne connaissaient ni l'astronomie, ni la philosophie, absolument rien. Et alors qu'en Afrique, c'était déjà extrêmement développé. Après avoir réfléchi plusieurs années, et j'ai compris finalement que tout ce que nous sommes en train de faire, c'est de la distraction. Il faut sortir véritablement de cette adolescence retardée pour mettre en place des mécanismes, encore toucher des questions de fond et trouver des solutions de fond. Et ça... Nous sommes sans doute en train de vivre la fin de l'hégémonie occidentale sur le monde. Si on continue à faire comme avant, alors nous perdrons définitivement le contrôle. Et alors ce sera l'effacement. Je peux vous le dire avec certitude. Nous savons que les civilisations disparaissent, les pays aussi. L'Europe disparaîtra. Mama Pembe. Oh, nabino bato mokoko boboyi mboyi. Te mama, yaka katuza koto te. Boboyi bonjour ya libo. Te mama. Mais toza na coronavirus mama. Bebino pe bobo banga coronavirus. Coronavirus tozo banga yango te mama. Tozo banga coronavirus te. Bakoko na biso. Bazala kopesa na mbote ndenge wana te. Donc mbote oyo ya liboko ndenge wana uti pa mindele. C'est tout comprendre un peu ça. Donc mbote ya boye uti pa ya mindele bakoko na biso bazala kosimba na te makambo wana molimo wana ya kosimba na njoto na njoto. Ezali molimo uti pa ya mindele bakoko na biso jamais batikala kopesa na mbote ya kosimba na maboko. Jamais. Mais biso kala tuza komona bino bambota maboko bozali te mama tuna na bato baza pena spiritualité des ancêtres bala kisao jamais topesa na kambote boye jamais bakoko na biso batikala kopesa na mbote ya maboko boye donc bakoko na biso bazongi si mokili lokola ngala ya bakoko na biso ezongi bazozongi sa mokili na esika yango ezalaka bosoto wana ya mindele zéro yango monike lokola moyen batondisi mandoki moyen to ça il a pesa bakoko ezalite yango basali ete bon babimisika ka kuluna virus ete ya bango et comme ça makambo wana ya mbote esira donc soki na biko pesa mbote ezalaki la kisite na bangite to tozo salela nde bokoko natondi yo botondi mama Pembe ndenge oye pote to banda émission matondo mama na biso matondo matondo mingi bandeko balanda émission na biso ya Afro Lumière émission oyo ndenge mo omesana epesaka bino biyano na mituna oyo botunaka lelo lisusu ndenge mo omesano toyaki epai ya papa Lobola Chinuti Lobola moteti mvuka modeti lokole apesa biyano na mituna oyo bino bomitunaka mikolo nyonso Chinuti Lobola losapo elakanza komba mama Pembe kimia ya bakoko ezala na bino banso bandeko balandi émission Afro Lumière. Chinuti Lobola sikoyo toye tosola na bino a propos ya makambo bino bolobaka sikoyo bino botelemelaka mondele bolobi mondele aza mabe botelemelaka christianisme bato ebele babengi biso tozi bapele ya émission elekaki ya passé wana ndenge bato babengi balobi papa wana azofinga azotelemela yawe ndenge nini sikoyo biso motuna na biso ezali boye na nyonso mondele asali ndenge ya développer Afrique eloko nini mpenza ya malamu oyo bino bomoni epa mondele ata moko tengela biso ata moko oyo bomoni epa mondele mpona toboyi te mondele aza mabe kasi nyonso na ye mpe eza mabe te tengela biso ata moko oyo omoni ke mondele mpenza asali ya malamu mpona yo matondo mingi mama Pembe mais bon
bopesi biso devoir makasi bolobi totangela bino ata eloko moko oyo mondele asala oyo mpenza bondima yango bomona yango keza eza bongo eloko ya malamu oyo mondele asala wana motuna boye na yango mituna mosusu ezali te mpe boye motuna mosusu ezali me tolingi ka toyeba mpona mondele asali mpe ebele me bino boboyaka nyonso siko fo tolingi toyeba ata moko wana oyo bino mpenza botiaki mondele eloko asali eza bongo eza mpenza malamu edevelope afrique mama ngai nazomona te nga mpenza en tout cas nabendi mwa makanisi eloko mpenza mondele asali ya malamu eloko mpenza nakolobaki mondele asali ayaki mpe atikeli biso bolamu to mpe asali eloko moko boye yango mondele eloko ya malamu naomona yango te mama soki bino boza na yango botalisa biso me ngai personnellement eloko mondele asali ya malamu eza te kasi bino botangela biso soki boyebi te wana biso tokofunga bino bezolekela biso napesa exemple ya classe lelo classe ememi développement en Afrique lelo yo mpe ndenge oza boye lopoto wana ozoloba eza grâce na classe ya soki otangaki te koloba donc classe yango ememi développement kotanga koyeba koinvente classe bahôpital lelo soki oza malade okwei na malade bakisi na bino bokoko wana mario bozala na bokoko boye na boye ata omeli lumbalumba omeli soki mpe nini tobikaka na biso mpe te il faut kende kaka na pharmacie ozwi kisi ata kosuki osala ndenge nini omeli oyoki bien donc nini bonzambe spiritualité religion grâce ya religion nde bayeli biso yango nde développe Afrique makambo eza ebele oyo mondele aye nango ezala nyonso nango nauti kotanga yango nde ememi développement na Afrique mais yo oboyi nyonso toyebi te toloba nini place wana matondo mingi mama nanga pembe yomi jati na motuna malamu bino boye na yango to banda na kelasi bolobi que c'est grâce na mondele que lelo biso toujours baba français nga moko na tanga tokati bino mobaki tongaki to bangisa lisusu boye respect na mwasi yango mpenza efale na beta sete place wana lelo basi bakoma korespecte basi grâce na mondele bakoko na biso bazaki korespecte vérité bakona so barespectaka basi te na ntango akala ezalaki mobali moko azobala polygami akobala 10 femmes 9 femmes donc passe mais lelo ekomi mobali moko azobala mwasi moko couple ozomona bazobokola bana na bango bien bayebi korespecte mwasi omona baprésidente bakoma mpe ya basi kuna tozomona na Angleterre Elizabeth la reine Elizabeth aza mwasi grâce na mondele nyonso wana mwasi akomi mpe na bacapacité ya bamakambo ebele makambo susu mobali akoki kosala te mais mwasi azosala mais na kala basi bazalaki baesclave basi bazalaki biloko te donc baroi kala ezalaki kaka bamibali siko place wana nyonso ozomona teke mondele mpe aye na makambo mosusu ya malamu matondo mama tokosala bokasi toyanola bino na mayebino boye na yango kasi tokotalisa bino eloko moko omoni mama na biso mundele ndenge oteki kotalisa yo aye na eloko ata moko te oyo nga nakoki koloba te eloko moko ya malamu mundele aye na yango ata moko eza mpona biso te kelasi mama mundele aye koboma biso na kelasi oyo ozokumisa wana kelasi eza te biso tozalaka na bokoko na biso na kinkimba oyo biso na eteni ya ntomba tobengi ekalela c'est-à-dire kaka mwana ndenge azokola soko akomi na un certain âge bakotisi ye na ekalela bakongo babengi yango kinkimba kuna akei koyekola lolenge ya kokoma moto bakolakisa ye ndenge ya kobala ndenge ya kovanda na mwasi ndenge ya kosala ndenge ya koza nyonso ya bomoto batalisi ekuna et na tango na biso na bokoko na biso il n'y avait pas de chômeur c'est-à-dire que bato bazala chômeur ke azali na mosala te oyo wana eye na kelasi oyo mundele amemeli biso kelasi ya bozoba mama pembe omoni ngai
ngai papa na yo chez nous Tirobola natangi na IPN pendant 7 ans, pendant 6 ans. Nasali 5 ans parce que nasali 6 licences. Mobutu pe akanga kibiso mbula moko, mais nasuka 5 ans après ba pesa diplôme na komi licencié agrégé en français. Bozoba. Mon colonel ni mundele akokoma licencié agrégé na lingala tope na Swahili. Ekotikalaka kosalema te. Ekotikalaka kosalema ata mukolo moko te. Alors, quelle est la bozoba maman? Mundele akotikalaka jamais kozala licencié en français. Pambate français abotama na yango langue na bango. Et ça langue lokola mikolonzo. Donc yozo kanizana tinga boye naza mayele ou c'est toujours respecté nga pona tangi français. Non. Wana zali la mentalité sous-développante. O bae ko faire croire biso que pour que mutoaza la mayele il faut azala na français. Et si kapé biso to baby. Mboka na biso e baby pona batu ya ba français wana mama pembe. Batu ya français wana nde babomi mboka. Pour licencier en français école ya bozo ils peine ba pesinga le titre de licencié en français na komi bouble. Comment le kota yo ba chinois ba ya ka sala ka 6 mois. Après 6 mois aye ko li français kuna pour créer na RDC le kola ba biso que tozali ba umbu ya batu ya ba français akoye ko la français kuna après 6 mois aye bi ko ba français. Na français ango ya maman nazali licencié soki bana yande kunanga ya mwasi ba utaka na France soki babanika akoluba lopoto hawa na komi complexe na yebi lopoto ya ngote de bana oyo ba vani na France ba yebi koluba français koleka ngai mengai nazali licencié na lokota wana mais na yebi yangote. Tu vois, donc nyonso tu wana bozoba oyo mundela côté sibiso nzoka na France ba idiot na bango bazali na ba stupide na bango bazali. Mais ce cas où le poteau a licencié en français, on a suivi ce n'est pas. Donc, voilà les alibos. Et plus grave, madame Pembe Chati, parce qu'on a parlé de l'école, on a parlé de Kelasi. Quelle est Kelasi? Kelasi, c'est maman. Pambate, kuna na Kelasi wana, to bazali kotangi sabazoba. Pambate, ceux qui ont sali Kelasi, ya Kelasi, et sengeli Kelasi, elle a qui sa production na yango. Toute connaissance ou toute acquisition de connaissances doit faire preuve de l'acquis de la connaissance, la production de la connaissance, la production de la science. C'est-à-dire, ceux qui ont tangi université, ceux qui ont tangi boyebi, ozana boyebi moko songolo, il faut production ya boyebi ya yowana emonana. Yango mindele, tango bango batangi na université, il y a bazui ba connaissance, il y a la production de la connaissance. Yango basali ba avion, basali ba téléphone, basali mituka, basali ba bateau, batongi bandako ya minene, basali nyonso tu ya nyonso o ezola kisake bazwa ki boyebi parce que bazwa ki boyebi mais bakoko na biso pe na ka expliquer bango ba ki kelas pa ni basala ki mama ka basa écriture ko tezala ki te communication do mono zo koma mama ka mena kala ba même pas l'écriture siko maman ozo bebisa makamba bakoko na biso batu batanga ba yebisa ba bimisa écriture. Batua liboso bakoko na biso babimisa hiéroglyphe o mindele bazui parce que l'écriture latine ou l'écriture grecque et outi na écriture ya ba phénicien la Grèce o ezali bakoko ya mindele basala écriture te bazwa écriture grecque wana et outi na écriture ya ba phénicien ba yekoli yango na hiéroglyphe biso tozalaki na et puis même pas un seul alphabet ya biso écriture biso bakoko na biso na Égypte antique basalelaka mindele ba yibi yango. Biso tozalaki na écriture ya Bamoun et pas ya Rwanjoya na Cameroun kala mingi te tozalaki na écriture de Vaïs na Bénin et Zalaka alors l'ère mindele ba allemand ba continue na Cameroun ba remplacer l'écriture de Bamoun l'alphabet Bamoun par l'écriture latin o bango ba yena yango donc ba bisonde kobeta kutuna lisolo ya écriture te mama watu ko sa lango émission ya mbala ya sima mais kela so biso ba memeli biso kela si abozo ba mama. Pour nani tozotanga dans les mêmes écoles avec Mindele, mais biso tozo kelate. Où est la production de notre science? Où est la production de notre école? Mama Pembe, il paraît au betela kinga lisolo mokolo wana ke au silisa au tanga na INPP. Alors et pas ya Mindele bato batangi na institut ya pratique professionnelle lokola yo basala kana machine.
mais maman pepe ndenge oza boye oza simple couturière okokoka kosala machine te pamba te molimo ya kosala bakotisa oyo yango ya yeni pepe te ozali kaka simple couturière. Alors maman kelasi ya bozoba tant que toza na école ya mindele tokokoka kosala te. Alors sikoyo école wana ya bozoba école ya bozoba sikoyo otanga kinga lisusu nini après kelasi otangela kinga banini na to lelo komi grâce donc nous bela boye kisi na mina bokoko pozolo batozanga la boko sala kana mo pe lokote donc grâce na ba kisi ya mindele wana omeli mo piscine na yo omeli ba kisi ze belé ozana fièvre omeli banane koka malamu bilo komela ba kisi mususu wana ozomela eloko ezate matondo mama pembe hôpital wana pesinga na koseka maman mundela bomi biso hôpital ya mundele zo hôpital ya Kindoki mama yambote mundele aya awa tozalaki na 1,8 milliard d'habitants ba africain tozalaka ebele tokiti lero babana kozwa biso nous avions babana kozwa par jour au moins 6,000 personnes par jour à travers toute l'Afrique subsaharienne pendant 4 siècles baso ça la traite négrière maman. Mais tozala qui très peuplé le bango baye to kiti population ezalité sikoyo tozala ki na hôpital te tozala ki na kisité pour nani ni population ezala ki ebele koleka ndenge tozali lelo ba africain 1,8 milliard d'habitants avant la traite négrière to kiti pour nani maman tala mindele baye na ba maladie ba kisi nyonso oyo baye na yango yeba ke ezali ba maladie bango batu ba memi. Maman et pas na biso eloko oyo eza na munoko na yote c'est que ezalité par exemple na kotuna yo pesanga kombo ya tuberculose na minoko na biso na ebite baluba bozali bebisanga tuberculose na chilu eza nini tuberculose na lingala tuberculose na kikongo tuberculose na c'est pour te dire que loko la kombo wana maladie wana ezali na minoko na biso te c'est que ezalate mindele batu baye na yango malaria na lingala ezalaka te mama basala yango lingina memela na émission prochaine ndenge basala la moustique tigre bakotisa maladie wana ya malaria na moustique et puis baye na yango awa esali anophèle mama la guerre biologique ndenge basali coronavirus na bokoko na biso ba maladie wana ezalaka te maladie nyonso oyo ezalaka na bokoko na biso bakoko bazwaka ba formule et ba formule wana ya bokoko mindela ba di kosalela yango te exemple la splénomégalie o ba bengi grosse rate kibeka tilelo o ba maladie na biso bakoko na biso basonyaka na yango mindela ali kosalela yango te oso comprendre maman na kopesa yo exemple hémorroïde tilelo ndele asana kisa hémorroïde te malade ya bakoko na biso ba formule nyonso même l'appendicite tozali kosalela yango opération te kisi ezali otetembe omoni yango ezali maladi lokola hernie kisi maladi oyo bakoko na biso bazalaki kobela kisi ezalaka alors na ba maladi na bango nde tozokoka lisusu te parce que baye na ba vaccin mama biso tozalaki awa obeli mwana abotami bape bazwi nyama moko ya muke na lontomba babengi yango ekokulu babwaki yango na mai mwana azomela mai kaka ndenge uti kobotama mwana nzoto makasi mwana lelo ndoki mundele alobi bomelisa bana mai te 6 mois vaccin 6 ndenge kaka mwana uti kobotama 6 vaccin tala ba bébé bakonda maladie ba diminuer taux ya mayele bato mwindo basila mama tika donc hôpital neko ebomi biso te donc tozo ko nzoto na biso à partir ba vaccin wana tozo ko réagir le système immunitaire naturel ezali susute pona donc mafia pharmaceutique oyo mundela yena yango et créer et donc ebundisi même na capacité à résistance ya biso contre ba maladie ya karatozalaki na yango pambate oko banda vaccin kaka oza bébé tindengo ozokola pour que bateka ba malade bakisi na bango na covid-19 omoni wana kaka bango batu bayi nango basala ka ba bokono omoni ordinateur mama basala kana bokono na kati ya ordinateur ba ezali mama na ngai na ko
preuve donc basali virus pour un ordinateur et ça la malamu te basala kana babokono na kati ya ordinateur ne basala kana nzoto ya batumama nini lisusu donc hôpital babomi biso à travers pharmacie nini lisusu tangela ngoloba kinini oyo mundela ina yango ya malamu neti ni tangela nga lisusu bato bakomi na boboto bato bakomi ko se respecter ba guerre eza lisusu te komi bomeza lisusu te grâce na bonzambe grâce na religion siko biso la koko na biso na kaloko mona guerre bazomi boma bango na bango bazomi tia bambeli ozomona te côté wana donc bonzambe ne memeli biso kimia na kati ya Afrique kimia na kati ya mokili yango matono mama pembe yomi jati esalinga lisusu mawa bonzambe te baye na commerce mama yo yebite batu wana baye na commerce epai na bango tango basali kosalela ba temple bazo tangisa bonzambe epai na bango mais awa baye na bonzambe te baye na commerce pamba te epai na bango temple ezalaki eloko munene temple ezalaki école temple ezalaki laboratoire d'essai temple ezalaki kosalela bonzambe na bango te awa epai na biso na kati ya temple bato bakende kotanga kelasi te yango monike bonzambe epai na biso ezali commerce ba pasteur bazo sala commerce na bango église catholique eye na commerce mais epai na bango bonzambe ezali l'école d'invention mindela soki bazali ko inventer bazali ko créer parce que na kati ya na ba temple na bango bazali ko salela le développement bazala ki ko salela le développement oyo et comme ici bango na niveau oyo bango bazali donc na kati ya ba temple bazali ko yekola laboratoire bazali ko yekola bwanya bazali ko yekola bomoto pe bonzambe te ngana koloba te po ngasoki na lobi awa na koma na ebite ne bazwela kangai ndeko moko na poto asa na Écosse koko kinkela yo kuna na Londres tangiselanga bato na sina lembi bango awa koko kinkela temple epai ya mindele ndenge bazotangisa bonzambe otangiselanga mama pembe yomi jati mindele na temple na bango kuna bazalaki kosala nini na tango na bango na bokoko na bango koko kinkela yolobana Régis soki boki kotela biso elema wana bandeko batata babolingo bekane fe boyi bolamu na kati ya lisanga ya Couche Kamit Congo Père Ankemte Uti tope Académie ya Culture Noire Kemetique nde tozali kosala elongo na diaspora Kemeti elongo na ngunza lobola lelo masolo na biso ekozala ya mokuse ya molai mingi te pe tokokende mbala moko otala likambo oyo etali batemple to pene l'église pona nini toponi liloba oyo makambo oyo pona ete lelo na kati ya mboka na biso Congo christianisme ezali kolia esika nyonso eutapi ezali koluka nini po esalaka ndenge nini nde esika tozali koma bino lelo tokoma bino na mokili ya kala pona ete lelo bobengaka ba église na ntango ya kala baza kobenga yango batemple na mokola lelo totalaka biso awa tozali na Angleterre okende sika nyonso na poto soko kei ba église okutaka ke ba église nyonso ezali vide epa na biso ba église etondi makelele banda tongo tipokwa soki télévisé fongwami na tongo babandi Yesu Masiya mokolo babati pokwa elingi koloba nini pona nini ete bamikili mosusu basalaka ndenge wana te soki oke Israël oyo bango balobi nde Yesu koko na bango okomonaka bango te bakosambelaka banda tongo tipokwa oke pa babudiste ekomonaka yango te okei epa ya ba italien kuna balobi mokili ya mboka papa omonaka bango basambelaka banda tongo tipokwa te batemple ekoma vide esika ya kokenda kokosambelaka ekoma vide mutakendaka kuna lisusu te ekoma balie généralement touristique lelo tokoma bino na kati pona koyeba eloko nini elingi koloba temple pona koyeba koloba temple nde temple ebengani lieu de culte ndenge babengaka lelo babi ndako ya nzambe elingi koloba temple
et lingi koloba lieu de culte. Lieu de culte, yeba que temple na par exemple na muloko Égypte ya kalababenga yango Père Ankh. Père Ankh lingi koloba ndako ya bomoi. Balobi yango ezali lieu de culte. Soko tali na kati ya mo bakomi culte, kite lingi koloba nini koyekola, kokola. Culte, mo culte ekoti na euti na kati ya mo culture, ko cultiver, kolona. Lingi koloba ete temple ezali esika oyo bakendaka komi lona, esika oyo bakendaka koyekola. Oyo tozali na tango akala. Na tango akala, bato baza kokende na temple bazalaki kokende kosambela te. Mutu moko azalaki kokende na kata temple kosambele azalaka te. Temple ezalaki bisika d'échange économique, lokola pe esika bakenda koyekola commerce, comme pe bakenda koyekola économie. Temple ezalaki esika bakenda na classe, ezalaki kotonda na ba bibliothèque, ezalaki kotonga na ba centre de recherche. Otoza kobenga na kalaba alchimiste. Ba alchimiste nde ezalaki nde basango bato bazalaki na bwane mayele bazalaki koyekola misala. Pona nini l'église ekoma vide lelo? Pona ete omoni awa na komi ancien temps. Awa na ye na lobi nouveau temps na mukolo wa lelo na temps moderne. Tomonaka ke ba lieu de culte epanzana. Awa tokoma na ba université. Ba université na tango akalizalaki awa na kati ya ba lieu de culte. Place bakendaka koyekola. Pona te université ezali lieu de culte. Pona nini lieu de culte lingi loba place moto akendaka komi kolisa. Place moto akendaka koluka koyeboyebi. Olongo université ozali na ba centre de recherche formation. Ozali pe na centre d'études. Awa toke pe na ba laboratoire. Na ba laboratoire ezali ba laboratoire chimique, ba laboratoire physique, ba laboratoire na maematali thermodynamique, ba laboratoire na maematali psychologie, ba centre de recherche aérodynamique. Nzambi biloko oyo nyonso na tango akala ezalaki wapi na kanti ya ba temple. Batu bazalaki ko ndenge batu baza kokende na kata ba temple na tango akala, ndenge lelo batu bakendaka kelasi. Yango komona te na mokili ya lelo ba temple ekoma babengaka na lopoto ba relique ekoma ba esika oyo bakendaka kosala visite touristique pona komona ndenge nini etungamaka batu batungaka yango ezalaka ba maçon oto koma kobenga lelo ba franc maçon pona nini eza place bazala kokende koyekola ki maçonnerie ezalaki esika ya kokende koyekolaka eloko wana na mokili ya lelo ekufa te me ekola. Mutu moko te azali kokende na kata bandako ya nzambe po na kosambela nzambe. Ezalaki ata mokolo moko te bazalaki kokendela bango nyonso koyekola. Koyekola nini? Me koyekola mokili ya nzambe. Koyekola mokili ya nzambe eza koyekola bonzambe. Po na ete mutu akoyebisa yo ke chimie, physique, ezali science démoniaque, aza lokuta ezali science oyo ya bonzambe. Toloko kende kuna toko mema awa bino na lombango tango totangi ba science balobi awa science occulte. Ba science occulte ezali aujourd'hui pratiquée na kati ya ba laboratoire. Science occulte linkolobani bobo sanate tango totangaki kuna balobaki ki ba église ezali ba lieu de culte. Siko tango yo longo na culte komi na occulte eloko nini changer. Eloko ebonga ezali boye. Culte lingi koloba oyo ezali ezali boyebi o ezali ya kobomba. Occulte pe linkolo boyebi o ezali dangereux. Na bolelo par exemple appauvrissement ya uranium ezali science occulte. Ezali science o ezokolisa mayele memba yele wana ezali mayele moko dangereux. Kosala binduki o ezako boma batu. Kosala ko komisa sida maladie, kokomisa ebola maladie, kokomisa lelo babengi soki covid maladie, wana tu ezali na kati ya ba science occulte. Science occulte lelo soki bozali do science na occulte te bozali pays non avancé. Ba science occulte eza ba science secret o ezo pesa bino avancé sur baninga. Ba science occulte ezali kosambela na mutasambela kakendaka na kata temple kosambela te. Na ba science dadi culte na occulte ndenge moko.
kasi esengeli mingi esengeli kosala ka différence mingi entre science occulte na ésotérique. Science ésotérique ezali oyo ezo. Ezo elingi loba mayiba uti libanda. Mayiba uti libanda ya nani? Libanda ya bonzambe. Kasi tangu totali culte ezali na kati ya yondo zali komi kolisa. Ésotérisme e uti libanda. Tangu tokotala ka technologie. Eh bien, technologie e utaka na contact na milimo. Alors, te bengi bena bazulu, te bengi ba anunaki. To benga mingi o ba bengi ba simbi ya mokili, pe ba simbi na kati ya mokili. Bangonde ba pesaka mayele, ba binisaka mayele o ememaka batu na avancée technologique. Yango tokomona katangu ba botoli bino ba simbi na bino. Tangu ba botoli bino biloko ya mabele na bino, ba longoli yo mokolo bazongisi yo mwana. Yango monaka mingi soko ke na lopoto bakolobaka cet homme est intelligent. Cette femme est intelligent. Cet enfant est intelligent. Na lingala biso zobaka toujours mwana mayele. Wana ozala tata, oko ozala mama, oza soki balobi mayele okomi mwana. Pona nini pona kolakisa soumission sur na maimatali science parce que bonzambe ezali na maimatali science. Okomona mingi na kati tokomona yango na États-Unis. Na États-Unis muto moyindo babenga ekaka obe boy. Boy elingi koloba garçon. Yango mona kabiso pe tangu to kontaki ne lekwa kiboumbu soki bozana mutu oyo asalisa kabino na musala bokobenga ye nani azala tata bokobenga ye toujours boy. Boy elingi koloba domesticité, boy elingi koloba mwana moke. Nangonga ba botoli biso science, ba pesi biso religion, o ezangi misala. Eh bien tokomi obe biso nyoso ba boy. Tokomi biso nyoso na sima. Nzambi pona kobima na esika oyo esengeli toyeba ke bonzambe ezali makambo ya mayele ezali science. Tangu bolongoli bonzambe, tangu boke ba église to bisika oyo bakendaka bitelo, soki ezali bisika ya koyekola te, bozali kosala pona impérialisme. Matondo na mokola lelo soki sika boye pe toko kutana na mikolo mizali koya matondo. Matondo mama langa omoni toko kinkela atangisi mokili. Omoni nenge temple ezalaki kuna me awa ba église nyonso oyo omoni awa mama ezali boutique batu bazoluka mbongo bandeko na ngai. Tango kuluna virus eye bovandaki na banda kote bozali kokende église est-ce que bokufi est-ce que boko continuer kaka siko lara bozo sambela na banda ko nzambe ayokaki bino te il faut kaka bokende et pas ya ba pasteur ba koma sikoyo ata mobola azali wana azo senga pasteur ayebisa bango ke kopesa kambonge pa ya mobola te bato basenga ka omone ako bloquer yo donc mbongo na yo il faut engraisser l'homme de Dieu c'est-à-dire le pasteur tala niveau ya kimoyibi niveau escroquerie moto moindo azo ko comprendre te malgré avant nanda kona kati ya confinement assemblée mais abiki akufite mais elekite mama passe to sala kana yango il fallait que tu batuba kufa na kati ya confinement batu bazo sala te mais bakendi na bakena ba église était mais ba résister ba kufite mais c'est le preuve que nzamba ça que pas ya pasteur te mama surtout bino ba mama nzambe azala kana kati ya ndako na yo ko lukalibala te na kati ya église te bande comment ko pe na Afrique du Sud batalisi bino ba iko finganga awa ke nzambe tata lobola chez nous ti lobola del tozo sala kango na sali émission ba indo bola muka ye azalaka awa azola nanga na émission ba indo bola muka andimite ke ngana za mutu ya nzambe akanisa ke ngana za satana jabu tanga ke na Afrique du Sud na ye nande kona ya mwasi ba comprendre que mundele akosa biso tata njeba na ona mama okomona mama moko wana
azo beta lisolo akeko découvrir que tolobaka nde bosolo totimba kala. Alors il fallait voyager na mboka ya mundele pour qu'il a découvrir que mayibiso tozoloba ezali nde bonzambe po akeko découvrir que kuna mundele asambela kate tata na biso njeba na yona ndeko nao ya mwasi loba kuna na Afrique du Sud masolo ya mindele na Biblia eza ndenge nini tata njeba beta na lisolo wa Régis qui bon côté la biso c'est élément wana total. Ouais, banakin. Tu veux expliquer bino biso tozawa na kati ya mboka Mandela. Tokosami trop na kinu wana. Tu veux expliquer bino ke Bible nzoka ezalaki nango livre ya lokuta baya kokosa biso. Vous comprenez? Bible eloko ya lokuta totangi yango totangi tomoni ke eza makambo ya lokuta. Awa tozana mindele bayebi na bango makambo ya Bible te ne bapambolamaka. Baindien bazawa bazana bango na ba religion na bango. Mais bazopambolama biso kaka biso ba africain nde tozolanda ba religion na bango yango totika na sima. Donc na yo mona na kini tango tozolanda ba papa lobola na bakini bazoloba lobola lo ilondo tozomona bango lo bato maboma neti bato mo ba comprendre lo te tozomona bango neti bandoki moko boye papa lobola biso tozomona bango bandoki nzoka bato déjà ba comprendre ki kala hein kala na makambo yo baya koyebisa biso ke Adam na Eva bazalaki na jardin nzamba pekisi bango ali mbuma après diable aye kokota na serpent aye kokosa Eva. Mais nzambe ya Bible tango aye kokata likambo faka pesa punition ko bana na diable serpent mwasi na mobali ya bosa ni diable mutakota ki na serpent abandika ko pea punition na nyoka na mwasi na mobali obongo pona nini te abosa na kike diable mutabande kokota na serpent po bando modiri ye omoni lokuta na bango totimele bango ser na ngai ya kamiti ozana likamolo ya solo ndeko na ngai tokosami trop tokosami vraiment ngapo na ngai asemba koko papa bakoko bolimbisa parce que ta on a la origine na ngai eza bokoko tokosama kitango mulaye na kati yote okomona ye noir azobeta lisolo ba Jacob na ba Abraham lisolo Mahomet mais ayebi ata koko aboti papa na ekombo te makoyebi so bakoko ba Mahomet bandeli tisuka akoyebi so koko ya Abraham bandeli tisuka na ba Noé moto moindo hein pona ye bozo comprendre te pona likama olobeza bezali ngana tu no question mo oui parce que na mo lobela mingi ba chèque ba koko ba noir ba bilo mo bon tangu bango ba mindele ba yiko coloniser biso na Afrique ya parce que na biso ba noir ba zalaki wa ba mindele oh na comprendre question no bien donc ozotuna tango mindele wana bango bayaki na bonzambe na bango wana Afrique siko ba koko na biso bazalaki wapi po ba défendre biso alors ngape na otuna o question na Bible na bango tango bana ya Israël bayaki na boumbwe pa bakoko na biso na Egypte bango pe Yahweh na bango azalaki wapi pa défendre bango vous comprenez donc mokilo ezali tozokende ba benga ngo ezali l'ère du verseau donc ce qui komi tour na bino eza tour na bino boko dominer eza lokwa verseau le komi na Chine lelo ba comme grande puissance donc ma Europe et kalango eza société. Donc Chine est comme une grande puissance, bango ne ba contrôler ce qu'au monde. Eza marque wana. Biso pe na tana biso selon Bible ba yaki na boumbu. Yahweh na bango pa yaki ko défendre bango te. Oh yo zo. Komoni ndenge ezali. Donc eza marque wana. Donc biso to ye awa po to la musaba noir, ba noir boye bake Bible eza lokuta ba yaki kokosa biso. Tozonga na bokoko na biso, tozonga na bonzambe na biso, bakoko na biso bayebaki nzambe. Mundele na yekolakisa biso nzambe te.
tozonga na bokoko na biso bakoko na biso basambelaka bayebaka nzambe nde tokongwane okende liboso bana kini bakosa biso te bakosa mitro Bible yebandimisa bakoko na biso Bible bakomi kokata bango maboko bakomi koboma bango mpe bayambisa bango Bible me bango bayeki na Bible baza na kati ya Bible te bakoti na baloge bakoti na baokitisme babwaki Bible bazoseka biso eloko na découvrir na mboka bapaya c'est ça pour comprendre bango moko bayela biso Bible tozala mindela wa bango moko basambelaka koto cha how are you good COVID-19 they are not allowed to children around for safety of the children that's why they just open for the person ya o bato moko yo donc ozomona pe ba noir kaka ozomona noir mboka na ye maosala musala ya sécurité donc aza moto asuka na bato nyonso me na mboka na ye mundele nde aza likolo donc mundele nde mutambongo bache awa osala nega lokola sentinelle po ye pandimaka Bible donc mone sika tozali aye azokanisa lokola donc na mboka ne me moumbu po aza noir omoni nyonso wana pandimaki Bible soki azongaki na bokoko na ye bonzamba bato mosusu bakoko domine boye te bomoni ndenge ezali kaka matondo omoni yango mama nanga matondo maman ça se passe de tout commentaire omoni awa basalaki kozwa biso lokola bandoki na Afrique du Sud ake kuna akei ko comprendre que tokosami bakosa biso maman sikoyo omoni soki yo pe olongwaka awa oko comprendre ebelo omoni maman bomoni wana akei kozwa libala na Afrique du Sud maman na prochaine émission otalisa bandeko nopo awa ekoma pour que okende na Afrique du Sud lokola ondengo za kuna il faut kaka pasteur assemblée yo siko maman na prochaine masolo betela biso ndenge obali po azui déjà fiancé kuna aza bien en Afrique du Sud mais na kombo ya Yesu te au monde siko maman toloba nini est-ce que tozana bonzambe tozana bonzambe te bakoko na biso bayeba kanzambe to bayebite ake komona yango na Afrique du Sud siko nakondima mundele ndenge nini po aye kokosa biso mundele nakondima yete nini lisusu oyo yo tangaki o mundele etondima ye pona boye kelasi ya lokuta hôpital ya Bozoba bonzambe ezalite nini lisusu mama o il faut dimela katanga moi ndenge bauti kolimbola mais toyebite bandeko balandi bazolandaka bango moko bakozwa ba réponse ya makambo bauti koloba mais par rapport ya respect ya mwasi bandeko soki bokozala contre yango bakoko na biso na kala barespectaka basi te basetre na biso toyebi bazalaki na polygamie kobala 9 femmes mpe bazalaki kotraite bango bien te mais lelo grâce ya mundele tokomi neti biso bino boza boye toki kobanza ete boza na mwasi moko na bana sikoyo boza na basi misatu te minei te mais mpo na nini mundele nde aye na makambo wana ya mariage ya koyeba korespecte mwasi donc emoni babiloko wana nyonso eza grâce ya mundele te maman omoni eza pasi pe mawa mama tuna histoire bayebisa yo biso bakoko na biso basalelaki polygamie esalema pona mobali te mobali azalaki korespecte mwasi moto oyo akotisi polygamie na kati ya société africaine eza nde mwasi te mena so explique yo te basi nde bato bakotisi polygamie na kati ya société africaine pamba te nakala na bokoko na biso nzambe azalaka kosala na kati ya mwasi e mwasi azalaka respecte makasi pamba te bakoko na biso bayebaka ete biso bato tobimaka na epa ya mwasi e mwasi azalaki représentant ya nzambe donc tozalaki komona bonzambe epa ya mwasi pamba te mwasi nde azalaki considéré lokola nzela oyo biso bato toyaka na mokili. Voilà pourquoi mwasi azalaki respecté. Alors, polygamie ekotaki ndenge nini? Polygamie ekotaki à partir du moment où basi bayaki kozala bakomaki ebele koleka mibali. Et lokola mwasi azalaki sacré. Pamba te mwasi yende azalaki kotondisa mokili. Mwasi tango bakomi ebele koleka mibali bato oyo bazalaki kosala lignée
o bato bazali kosala ete mwasi songolo azala respecté pa bate nakala bazalaki kopesa signification ya kombo na yo mutu à partir ya papa te mais à partir ya mama neti ngai lokwa lombo ye ikota koko na ngai azalaki lokwa mais mboye ikota azalaki mama na ye alors akopesa poste non na ye à partir ya papa te mais à partir ya mama lokwa lomboye ikota ilakisi lokwa ya mboye ikota nzoka mboye ikota za mama na donc tozalaki justement na oyo babengi na matriarcat tozalaki na matriarcat on comprendre pour honneur ezalaki pa ya mwasi alors sikoyo tango basi bakomi ebele alors mwasi nyonso to alingaki kaka ba respecter lignée na ye ezala respecter parce que poste non ekozali pa ya mwasi maintenant lokola basi bazalaki ebele ekomaki mobulu mwasi nyonso akomaki na droit az abota kaka po soki oboti te ozali respecter te na kati ya société d'où pour que mwasi nyonso to abota bamonaki ke basi bakoka bamoni ke jamais mwasi moko azali na droit atanga mobali moko ye moko te il faut mobali moko lokola mobali baza muke il faut babotisa basi ebele naissance de la polygamie. Polygamie et botama bongo, non pas à la demande ya mibali, mais à la demande ya basi. Mais naboko konabiso bazalaka toujours qu'on respecte basi maman. Alors, kozanga boto si pas ya mwasi euti na ba église maman. Kozanga respect pas ya mwasi euti na ba église oyo bino boye na yango. Ephésiens chapitre 5 verset 22. Bazana ba Bible na. Bozana ba Bible. Ephésiens chapitre 5 verset 22 yango elobi que les femmes soient soumises à leur mari comme au Seigneur. Mawa makambo ne sala ke pa na bisote mwasi tosa mobali na yo lokola ningo soto sanzambe église batu baye na yango même abe soumise à lokola boy. Que la femme soit soumise à leur mari comme au Seigneur. Donc moi ça le la boy ya mobile et comment mis na carte ya Biblia. Donc masolo wana yeye awa. 1 Timothée chapitre 2 verset 11. Que la femme apprenne en silence avec entière soumission. 1 Timothée chapitre 22 chapitre 2 plus verset 11 makambo wana euti na église oyo bino boyambi. Le pire ya mabe koleka na islam awa nazali na Coran de kobete la gamo amuke Coran awa mwasi azala kutu muumbu mobala ko azana droit azwa mwasi na boumbu ya sexualité c'est-à-dire que na Coran anisa les femmes sourate 4 verset 15 balobi boye celles de vos femmes qui forniquent faites témoigner à leur encontre 4 d'entre vous. Ceux qui moi si na wa sali kindumba, joie ba témoin miné. Ceux qui ba témoin miné ba monani, s'ils témoignent, alors confinez ces femmes dans vos maisons jusqu'à ce que la mort les rappelle ou qu'Allah décrète un autre ordre à leur égard. Na ba islam. Ceux qui moi si au sali kindumba et que mobali na a joué preuve pa ya batomine mobali akanga ona ndako ti okufa kuna na kati ya ndako omoni wana islam respect ya moi c'est aussi l'islam tokei bisusu kaka na kati ya islam kaka na surate wana anisa les femmes surate 4 verset 24 yoka babonzambe oyo euti na ngamu mususu makomba zolo balobi bapekisi mobali abala basi ya ndenge nyonso sauf abala basi ebele sauf et parmi les femmes et les dames qui ont un mari sauf si elles sont vos esclaves en toute priorité. Balobi, moto okoki kozwa mwasi ya moto te. Mwasi oyo azali na mobali kozwa yete. Sauf kaka soki mwasi wana azali mwasi ya esclave. Parmi les femmes, parmi les dames qui ont un mari, sauf si elles sont vos esclaves. Donc, mwasi, soki azali na mobali. Et que moi si wana azali esclave na yo ata azana mobali na ye lokola azali esclave na yo
okoki kotambola na ye, okoki kobala na ye. C'est-à-dire que l'esclavage sexuel ezali autorisé na islam. Okoki kozwa mwasi lokola moumbu ya esclavage na ndako na yo. Mama nanga makambo ezali ebele. Nde yango makambo oyo esengi na bino bandeko bolongwa na babinzambi wana. Botala na Argentine mboka ya pape. Ndenge bandeko bazolongwa na christianisme. Baboy balobike bonzambe wana ya christianisme ezali bonzambe mabe pamba te ndenge ekoti na kati ya leta akomi kobimisa misolo abimisaka misolo pona église ezali mabe bazo renoncer baboy batu bakota na bonzambe wana bakomi kolongwa ba argentin mboka ya pape esika christianisme evala po ba argentin bauta na poto ye moko papa wana François oyo lelo auta na Italie metala na mboka na ye ndenge bandeko bazo tika christianisme kaka yo moto moindo na régie to senge mama na avec votre autorisation bati la biso élément wana ndenge ba argentin baza kotika christianisme. Ces femmes et ces hommes font la queue dans les rues de Buenos Aires, la capitale argentine, pour se faire débaptiser. Certificat de baptême en main, ils participent à la campagne nationale d'apostasie, c'est-à-dire renier son baptême. Un geste en réaction au rejet des sénateurs le 9 août dernier d'un projet de loi légalisant l'IVG. Un mouvement d'une ampleur sans précédent, plus de 3000 Argentins ont déjà renoncé à leur engagement spirituel. Le mouvement a beaucoup grossi. Sur la page web, nous avions 100 visites par jour l'an dernier. Cette dernière semaine, nous en avons eu 40 000 par jour. Je voulais le faire depuis longtemps, depuis très jeune. Et maintenant, avec tout le mouvement social qu'il y a, cela m'a semblé une bonne opportunité de le faire. À l'initiative de ce mouvement, la Coalition argentine pour un État laïque. Un geste fort de la part de ses militants, paré pour certains d'un foulard vert, couleur symbole de la lutte pour l'IVG, dans un pays où la religion occupe une place prépondérante. Certains vont plus loin et demandent l'ouverture d'un débat sur la séparation entre l'État et l'Église. Je ne veux pas que mes impôts servent à appuyer des comportements qui vont de la pédophilie à des pratiques sectaires et d'autres choses. Au pays du pape François, les fidèles demandent des comptes. En Argentine, l'Église catholique reçoit un financement de l'État pour payer les salaires de ses évêques et financer l'éducation catholique. bandeko émission na biso ekomi na suka bino moko bouti komona makambo uti koleka pa toza na commentaire te mais eza grave kolakisa ndenge bibilia ezo respecte basi te courant lolenge moko toza na makambo ya koloba te ezolekela biso kaka mitu tozala bato tomituna eza mpenza nini makambo ezoloka uta mpe tobanda kozala na islam na christianisme toyebi te développement mpenza eza te toinvente tosala makambo tokoki yango omoni tosengi kaka bozala mayele tokutani mbala nsima matondo. De ce moment-là, l'enjeu ce n'est pas d'avoir la foi, parce que dans la spiritualité on n'aime pas les gens qui ont la foi. Vous voyez, c'est même des esprits faibles. Il s'agit de connaître comment le Créateur agit dans sa création. Et c'est ça, c'est là où se fixe, je dirais, la différence, ce qu'on appelle la ligne de démarcation entre la spiritualité et la religion. Il n'y a pas de manipulation dans la spiritualité parce qu'on vous enseigne la loi. Dans la religion, oui, parce qu'on ne vous enseigne pas la loi. L'Asie, la Chine et l'Inde n'ont pas eu besoin du christianisme et de l'islam pour être là où ils sont. D'où vient-il que les Africains soient accrochés au christianisme, à l'islam pour s'en sortir? Que dans cette image, Jésus il est marié avec Marie de Madeleine, il a une descendance, donc c'est un homme tout à fait comme nous, pas le fils de Dieu comme on l'entend. Quand les Européens vivaient encore dans des huttes, étaient extrêmement primitifs, ne connaissaient ni l'astronomie, ni la philosophie, absolument rien. Et alors qu'en Afrique, c'était déjà extrêmement développé. Après avoir réfléchi plusieurs années, et j'ai compris finalement que tout ce que nous sommes en train de faire, c'est de la distraction. Il faut sortir véritablement de cette adolescence retardée pour mettre en place des mécanismes, encore toucher des questions de fond et trouver des solutions de fond. Et ça... Nous sommes sans doute en train de vivre la fin de l'hégémonie occidentale sur le monde. Si on continue à faire comme avant, alors nous perdrons définitivement le contrôle. Et alors ce sera l'effacement. Je peux vous le dire avec certitude. Nous savons que les civilisations disparaissent, les pays aussi,
l'Europe disparaîtra. woman you married to was not good at all.